Lelo ezali le 12 octobre 1986. Soko to jungisi misu na bisu na 1921. Omoni ete di kambo esalamaka na mokolo moye ezalaka di kambo moko munene. Tokokenda kuna te to jungi na 1951. Na 1951 ndenge biso banso to yebili yango mokolo moye mozalaka mokolo mokolela kasi batu mingi bayibaki deka mwana te ngai nazalaka na kananga donc musika mingi te na Elizabethville oye bengami le Lubumbashi kasi message wana epesa na ngai na mutu te bakonzi na ngai malgré bayibaki malamu musala oyo nga nazalaki kusala epai ya gouverneur Peignu ntango wana gouverneur de province kasi bango mpe babumbili bango sango wana mpona nini ngai nazalaki na kati babangaka soko balobi na Peignu akupesa ngai sango wana alobi ete tata na yo akufi kasi ezalaka di kambo moko kosekana te nzambe azali solo nzambe nzambe alingi biso mingi na tina mususu te nalobi ete nzambe azali kaka nzambe alingi biso bele mokolo wana akufi na nsima na midi na kati nazalaki kusala tozalaki kotambola na biso na velo po ate tokende na mosala namonaki ete soko likambo nini wana eyelaki ngai mokolo mobimba nazalaki na esengo te bamundele oyo bazalaki kosala na ngai pamba te balingaki ngai mwa mingi na tiene na mosala kaka ebie ndenge bamonaki ngai esengo te nakanisi matuna mayaki me mpwane nini ozali na esengo te alobi likambo te ntango tozalaki kosilisa mosala na 17h nakamati velo olie nakende na ndaku nakei na gare nakumi nano na gare te nakumi na poste tourbillon ezwi ngai nazalaki na likolo na velo babwaki ngai na tourbillon wana namoni mutu atelami na kati akamati velo na ngai asimbi atuni ngai ozali kokenda wapi ngai nalobi nakei kutala na gare soko na komona mutu oyo walungwi na Elizabethville actuellement Lubumbashi po ate natuna nanu sango ya tata ye aseki alibi tela makenda kutala akamati velo na ngai asimbi ngai nakei na gare nakei kukuta na mutu moko avwandi na kati na voiture ye moko sikasikawa ye amoni ngai abandi koseka alubi oye kutuna sango na tata na yo bele mokolo oyo nzambe alobaki ete tosala mutu na lolenge na biso
ndenge balubilaka yango na français, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Okanano lika Bwana. Donc toyibi na biso te soko tokozunga kuna sika biso tolungwaki tozali banzambe nzambe alubi ete tosala mutu na lolenge na biso me tozali lisusu sur te soko tokoka kojunga esika wana tolungwaki. Tozalaka na likolo na kati na mokana matata nzambe tokotanga ka ete tozalaki ba angelu avant de tojwa musuni oyo ezali na biso tozalaki ba angelu me mpona kojunga kuna eske tokozala ba angelu oyo ukusepelesa nzambe ou bien tokozala ba angelo ya ndenge mosusu. Nzambe alatisi mutu musuni na mutu tosala mutu na lolenge na bisu tobandika kumitu na tango oyo eske na kujunga lisusu esika wana ngai nazalaki angelou donc être spécial banzambe kasi sikasikawa tobandi kumitunaka eske si afutukadiaka kuna kuyakala esike na kujunga esika ngai nazalaki litune wana ezali na ngai ezali na yo ezali na biso banso tozali awa eske tokujunga lisusu banjelu ya kitoko pamba te banjelu bazali de deux sortes ba mosusu ya Satan mosusu oyo ye moko nzambe kasi ekukaka kuzala ndenge wana te mpona nini bajane bayembelanga nzema walongo ngena mutu azali nzambe j'étais qui allez-y. Okasika wana nazali mwana na ngai
mutu yonso tu amoni ye wana mwana papa papa kulutu papa fuma mbanza papa fuma longo tozali bana papa Simon Kimbangu automatiquement papa Simon Kimbangu ye azali na ye ndenge mususu kasi ndenge tobutami na ye ya solo bino momoni bisu bolobi ete bino mpe bazali bana ya papa Simon Kimbangu oyo toyibi ete ye azalaka mutu moko ya ndenge mususu. Donc nzambe asali biso kasi tango oyo eske tozali lisusu banlongo merci. Soko totali talaka pai boye wanlongo ngena dingena wanlongo tata nzambi yani votu sale muntu muna kifwani fwani kieto donc be tutu banzambi banlongo twena kansi banda tokitia wanakati na mabele bajene na senye na binu bia wonsi bia kala yami kuzulu bia wavila lolanda nkunga na bamama batata lolanda nkunga wona bamama batata tozali image kasi na tena na mabunga tokumi na doute pamba te oyo nyonso tu richesse nzambe apesaka biso esi ebunga mpona nini mpoate na maoyo tozali kosalaka hayaya donc tokoyaka na richesse moko kosekana te bolingo ya tata nzambe tobandi kolela lisusu oyo nyonso opesaki ngai na se na bwaki oyo l'enfant prodigue BBC kasi nzambe atindi lisusu de bondere limbisa ngai kaka
ya sole yonso tu yo pesa kingai na sina bebisi yango na bijalini na ngai mbongo yonso yo pesa kingai na sali yango dépense na sali mubulu esika wanatika le maboko pamba ba mama batata tozali na pasi esika wa bakangi Yesu bakokenda koboma ye esika wa bakulukanani ngai bajene bayemba nzembo na bino obali kubusana Yesu bake kuboma ye esika ba yokulukanani ngai kasingana zalaki kuna te wana ndimbo koyiba pesa ntina na likambo bino moko bopesa repose kondolo kikesa esika na usilisila isika wana mundimi yonso malamu nde ozala kana likanisi wana lela kaka na nzambe na yo aokela yo mawa pwate tolanda ye te na suka pamba te ozali na likambo monene yo osalaki okooka kaka ndenge wana balukaki yo esika babakisi nkolo Yesu na kuluzu na ntina nini
mfumo to Yesu o kanano likambwana mfumo dia fuela mfumo to Yesu mono yana tadio vana bakome na mfumo to Yesu mono batombele Tugibundakane mambo maokele wabeto bantu babanzaka twena lozinguko bamama batata wane laksiete lelo toye awalukula ba visiteur meme ngai nabutamaka wanankamba kasi nazali simple visiteur bande konabisu balungwi musika na France bamimoni awa bazali ba étranger même en France bazali kaka ba simple visiteur pona nini mokolo mosusu tokotika mokili oyo po ate tojunga esika wana tolungwaki donc tosenga bolimisi mingi na ntina na pasi oyo tolakisi nkolo po ate abikisa biso po ate akumisa biso na mokolo mwa lelo bele liloba na ngai ya suka wana nzembo wana na komuna tata na mwana mpe elimu santu amen. Tabonela onkumbi tata mwana mpe elimu santu maoyo malungwi na kati na mukana ya bomo itosito oki sepele sabisu bana na yo mokolo moye mozalaki mokolo makolela kasi lelo etozali susu na kolela te pamba te tozali kaka bapaya papa Simoki Mbangu asali mosala na ye akangami 30 ans durant na mwanda kumoke pwana nini mpwate akuka kulakisana baninga ndenge makasi na nzambe mazali biso banso tozali awa tozali banzambe kasi na tina na bijali na biso mabe tokabwana na yo limbisa biso tata salisa biso esika wana ndenge ose okele na nzembo mukolo oyo bakisaka nkolo Yesu na kuluzu balukaki ngai na ndenge nini pesa kabiso pasi mutu alungu na bilanga bakamati na makasi alekende mpe amemi esimani yango mpe balubi lisusu sango na ye te akenda ka wapi kimia na nkolo eumila seko na kati na njutu mpe na milimu na bisu mpo ate tokosepelaka elongo na yo pambola biso banso tokoti na sika oyo pambola mpe baoyo bazwaki nguya te nde bakuma biso banso tozali bana na yo tozali bana na nzambe image ya nzambe sepelisa biso tozali na mukumba ebele lobi tokozwa njutu mpe makila mayo me tokozala na disposition nini tika te kimia na ezala na kati na njutu na biso na kati na milimu na biso kimia na kati na mokili mwa biso tosengi kimia na kati na Afrika tosengi kimia na kati na mokili mobimba na komuna tata na mwana mpe elimu santu amen.